Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la triste nouvelle, triste réalité, la famille Makambo Eza ya Mabe Makasi. Makambo Eza ya Pasi Bande Konanga, Makambo Eza ya Somo, Kande Tolobaka. Makambo Soki Ekomi Koinda, Einda Kanango Kaka, Mabe Makasi. Mabe Penzo Balobaka, Mabe ya Mabe. Yalelo Eza vraiment. Yandeko na biso, mwana na biso, leki na biso, ya majabu Rafiki, kandenge boyebi, donc makambo eza ya somo. Salut, salut, cher Bouchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Boucho, chers abonnés et chers connaissances, yalelo tomeme libino Enjoyel, tomeme libino pe Alain Paluku, wana tomoni majabu. Makambo eza ya somo bandeko, makambo eza ya koinda, makambo pe eza ya kobeba. Avant tokota na mwa makambo na biso yalelo, en tout cas na osenga na batu o nyonso tu, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne na kitoko, chaîne moko ya bana nzambe, chaîne ya batoli ya makasi, chaîne moko ya banalize ya bien, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza to lobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bandeko makambo eza ya somo, makambo eza ya kobeba, makambo pe eza ya koinda kandenge boyebi. Avant tokota na mwa makambo na biso ya lelo, en tout cas na osenga na batu oyo nyonso ba olanda biso, ezalaka bien soki bozo landaka biso, oza na yo à l'aise, oza na yo posé, oza na yo pressé pressé te. Neti batu mosusu bazalaka omona émission côté mosusu ezoleka côté mosusu yazana epressé na makambo soki nini to azana na nzela azaka ya mbangu mbangu ezala bien holande émission ozana ya kuvanda ozana oyo à l'aise ozana libre ozolandaka et puis aussi lisi kota l'émission nde oyé otie na yo ba commentaire na yo na système kaka ya bien bande konanga bozwa bakiti kandenge to salaka zwa kiti na yo vanda. Tia mwa eloko akomela pembeni, tia mwa eloko na yo ya kolia pe pembeni. Kote mosusu ozoliaka, kote mosusu ozomelaka, kote mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour. Étoiline na ndenge moko ya bien makasi. Bandeko, nini ememi biso lelo? Boyebi bien, biso soki makambo eza, toyaka, tolobi, tobeteli yango masolo. Ezalaka bongo. Ezate ke to vanda ka biso moko to komi ko inventer ba problème te. Toyaka penza ezana batu ba benga ka biso ka ndenge to afisha ka ba numéro na biso. Ezana batu mosusu ba komela ka biso. Donc to solo la ka solo la ne ko solo la. Si ko tongo solo na batu ezana batu mosusu ba ebisi oboye ba ebisi oboye. Mais eloko ya kitoko to sepelaka na biso moko ya na chaîne surtout na biso ezake to zalaka pressé pressé na matière te. Ce qui matière est bimi, en tout cas, tout qui n'a qu'un ango, malembe, malembe, tout l'année la suite, nyon so, ba source, nyon so, ba information, nyon so, tango to go si li sa ba parcours na biso, de to ko yape, to beti li solo. Donc, izala ka moi bongo. Bandeko na ko vandaka, ndenge to vandaka, to moni ka ba appel, to moni ba to mosusu ba message na ba WhatsApp, ote, majabu ba sali injustice, ko pesa Enjoyel Ver. Nandenge nini. Batu balobi non, soki bolandi koloba mwana, azoloba ke non, akutanaki na Alain Paluku. Alain Paluku, nde mutu apesaki ba strategi nyonso, ndenge nini ba yembaka.
Sikoyo tango akoti na majabu vu que Alain Paluku azalaki gagnant ya majabu talent. Sikoyo yango bapesi pe mwana yo vert. Na ndenge zokende boye bo kikomona pe mwana ngo na suka suka yenda kozala lisusu gagnant parce que bazana ba connexion na ye na Alain Paluku. Batu bandeko. Oyo eza koloba batu, eza koloba na biso te. Batu nde bazoloba. Yango toyaka to beta masolo, yango toyaka to sala mwa analyse. Communauté na biso, eloko ali boso avant vraiment na kota na makambo na analyse na biso ya lilo, na osenga tozala nanu na bolingo. Tozala na bolingo bandeko na nga to lingana. Kandenge to lobaka mingi mingi e monu vivant e monu vivant e monu vivant eza makambo solo. To lingana bandeko nanga bomoni soki to lingani eza na babiloko moko ya mike mike makasi to kobandola de la kango te mais soki bolingo eza te bandeko makamnyonso to bandaka kolandela ngo ozalaka muke muke to komi kolandela muke muke to komi kolandela muke muke to komi kolandela ekozala bongo soko bandeko to kota na sije na biso to sala analyse bandeko nga analyse nanga nazo loba ya bino paka kandenge to misana ya bino bo sala na ba commentaire soki pe omoneke na ba commentaire ko simba te numero na biso eza nango affiché okoki ko tindela biso WhatsApp okoki pe ko benga biso to koyamba yo na pete nyonso siko elo to boyaka soki o benga to zo tinda ba message ezala kande ma finga na WhatsApp to lingaka te s'il vous plaît. Donc eza bongo. Siko analyse na biso bandeko. Bon, selon moi, selon ngai kotala ndenge mwana bato ayembaki. Ayembaki kitoko. Aza na voix na ye. Bablo mosusu balobaka. Et puis eza na eloko oyo il faut to yeba. En ce qui concerne ba compétition ya koyemba, balandela kaka voix ya mutu penza penza te. Ba critère nyonso balandela kango présentation ya muto se présenta ki ndenge nini est-ce que abandaki kobanga to abazalaki naye à l'aise bino moko bo landa majabu rafiki il y a de ces enfants là bazoya au moins a déjà muto a paniqué muto azo kokata ko fongola miso te tango azo yemba miso zaka ya kokanga du début jusqu'à la fin mais tout tala enjoyel oyo azalaki à l'aise azalaki peza na assurance moko ya makasi et puis na façon bando yemba moi qui professionnalisme ezalaki ezalaki penza elaki si que non atal lelo soki batie ye ayemba na milier ya beaucoup de gens il va bien chanter mais na batu mosusu mona za na na va ya bien azo banga. Sikoyo, ce qui peut être na présence ya mama Sandra Mbui, présence, je m'excuse, ya pasteur Mike Kalambay, présence ya nani mosusu, mama Deborah Lukalo, mama Rosny Kaiba, bazo koka koyemba te. Sikoyo na milia batu, oba ozala ebele plus de 1000 personnes ba okoka. Babiloko wana nyonso bandeko bazo kote yango, bazo kote yango. Moi noyo vert naye en tout cas de mon côté on a lobby hein, de ma part de mon côté bandeko a mérité vert wana a mérité penza yango 100% mais je ne sais pas côté na bino bomoni ndenge nini bandeko nanga parce que ebele ya batu bakomi koloba o ekenda ki ekitaki onde eza boy nde eza boy donc ba dire eza nango kilikili sikoyo wana na pesi bino pe parole selon bino bandeko. Moi noyo ayemba ki ver na ye wana amerita ki yango to amerita ki yango te bandeko nanga amerita ki yango to amerita ki yango te bino moko bandeko nanga bino pe boloba boloba parce que biloba loba na ba internet oyo e komi nango ebele to yebike mikolo yo eza na la petite seki encore o batu nyonso ba telemi ke no basali injustice mwana wana ayemba ki bien oui c'est vrai mwana wana tanga moko de mon côté na kolobango na bosani ndekombo na ye bandeko mwana wana ayemba ki kitoko
ayemba ki kitoko na kotala penza ayemba ko kitoko eza na bana mosusu ba oyemba na bango kitoko me to ebite to koya pe ko juger ba juge wana te to koya pe ko juger bango te tala kaka batu bango pe baza batu c'est tout à fait normal eza te ki parce que bango baza ba juge baza supposé ya ma ba critère nyon se foka ba ye bango te eza ba biloko mosusu pe elekela ka bango au moins peut-être biso tomoni ke mutu oyo ayembi bien na matoi na biso mais na matoi na bango ba monike ayembi na ye bien te donc ezalaka moi bongo coup de chapeau surtout na ba parents nyonso ba parents penza na opesa bino coup de chapeau ba onyonso ba tinda bana na bango na majabu rafiki en tout cas eyo sala fierté munene surtout pona pays na biso komona bana wana façon bazo yemba il y a même de ses enfants o bazo kende na ba verset biblique ake penza ba tuniye a expliquer verset biblique na ye en tout cas eyo sala esengo ya makasi yango ba mama mosusu soki oza na bana na yo bana bakenda ka church te to église te na osenga na yo mama memaka bana na yo na église memaka bana na yo na église bana bakenda ka koyekola na église nde bana bazuaka mwa ba comportement ya bien eza place oyo penza bana bazuaka mwa biloko ya kitoko na église mais soki ozotika bana na yo kaka na nzela bakozuaka éducation ya nzela talaka bana o bazo kende majabu donc botali peza botali keno bana ebele bazaka kana ekodim bana ebele bazo sambela bana ebele bayemba kana ba église en tout cas eo sala bien bon mona tatango bana bakokola bakozala na moi kobanga na makamususu bon mona ka nga naza mwana nzambe biloko yo na sala kangote place oyo na freka ta kangote parce que bible lo biboy ezalaka bien mais soki otika bana na yoka na nzela tango bakokolo zo kanisa ke no tango bakokola bango moko ba bando kenda ka église ezala trop tard ezana bana mosusu ti ya kokola tellement ke yo parent olakisa ye nzela ya église te ti ya kokola ye pe a okenda ka jamais église te yango ezalaka bien bote ya ka bana na bino nzela ya église na age ya muke ezalaka bien makasi biloko neti ya bongo ba kompetisyon ya bongo na encourager pe ba parents mosusu soki omoni ke bana na yo bayembaka na ba chorale bayembaka soki wapi en tout cas na encourager bino ba parents botindaka bana na bino na ba kompetisyon ya bongo pourquoi edaka bana ba okola pe mentalement edaka bana bazo bimisa mwa bibanga banga moko boye omona bana penza ba okola na mwa intelligence moko boye mwana penza aoko lazo maîtriser mwa makambo moko boye donc ezalaka mwa bongo chers parents bo tindaka bana na bino bo panikaka te ata soki mwana na ezalaka na voix ya bien te l'essentiel kaka akende yango to bando mwana takala to bando kola omona boye na bataille ba manifestation ba Saint Nicolas omona na ba chaîne mosusu ba bandaki koyamba bana omona bana mosusu bazoko kana bango ko s'exprimer te ami moni na télévision donc wana bazo talanga bana mosusu moni bakomi kolela bibanga banga sikoyo ezalaki bien que y avait de ces personnes o babando seka mais ebandaki penza ko sunga bane bele babimisaki bibanga banga wana bane bele bakolaki mentalement ba yeko comprendre que non c'est ça la vie donc ezalaka mwa bongo yango na osenga na bino ba parents biloko a bongo soki opportunité et monani en tout cas ekozala bien encore bien makasi pona bino ba parents botinda ka bana na bino pe bakenda ka ko se développer et ça la ka pe kitoko makasi bande konanga lelo samedi na butu kandenge zalaka lobby église ba mama ba papa bino moko boyebi lobby na tongo bokenda ka église eza na batu mosusu bayebaka deja ke non église na biso ebandaka 9h mais yo komona tout ce temps ko la mkata 6h ake a sali déjeuner na ye asili siko sala déjeuner aye akomi na mbeto akomi kana téléphone jusqu'à 8h30 église ezo banda 9h bandeko
8h30 nde ala muki. Il faut to kende église hein. Akenda ko sokola, ayaka ko se makiye, abandoluka ka bilamba bandeko. Église zo banda 10h. Oui, 9h plutôt. Mais ye zo longwa nda ko na ye na 9h30 pona ko kota église. Et puis tango ko koma kuna. Batu mosusu omona komi kolala. Soki ba oteya ya komi kolala. Batu mosusu omona kana église wana bazoteya ya zana Facebook. Bande konanga bo respecta ka place ya Nzambe. Na misalo tokendaka. Soki boss na yo ayebi sio ke musalo zo banda 7h juste. Il y a de ces personnes oyo bakoma kana musala kutu 6h30 za deja na musala. Alors pourquoi pas Nzambe na biso oyazo pesa biso pema to respecta ka pe to kenda ka église pour na ba pasteur te les salut bandeko est individuel eza eloko oyo to tiaka na mutu pasteur tango te yaka eza mission o Nzambe a pesa e aya kote ya e kote ya yo aye komite ya paye moko mais boye ba que le salut est individuel. Alors de konanga ya mwasi, de konanga ya mobali, soki oyebike lobi ozokende église, église na bino ebandaka 9h na butu oyo bongisaka deja bilamba. Soki ozana posa kolala lalaka oyebike na olamka soki 7h30, 7h30 wana na lia dejine nanga, 8h juste naza soki na douche nanga, na ke na sokoli. Ba 8h30 il faut déjà na longwaka 9h juste naza déjà nanga na église to banda église nzela moko tango pe naza na église téléphone nanga ezala kokangama réseau nanga ezala pe ya kokangama na ofongolango kaka tango église ekosila moi toli ya mukie kaka na lingaki na pesa bino en passant cher boutchou cher abonné et cher connaissance. Ebele abatu balobi ke enjonyel azui amerita nini cache vert na ye wana te amerita yango te yango batu balobi sukoyo bino bolobi nini concernant histoire oyo tokomi na biso na suka la famille bye bye.